tango bota magi ezalaki boyi tata nyonso oyo baka na bana na yesu aboti ya solo mpona kolobela tokozaka na makamwa mpasi ifo tolobaka mpo koyebaka lelo tolobeli papa fumalongo mbotama na ye lelo tango tolobelaka papa moko tolobeli bango manso likambo wana fu koyebaka ngo totiaka ngo na mitu na biso mponika balobeli papa kolotu mpona mika balobeli papa fuma mbanzi mpona mika balobeli papa fumalongo toboyebaka te bazali motu moko asolo motu na motu ayaki na mosala na ye nzambe akosalaka ndenge wana mpona yebike mokolo ya lelo biso banso tozelaki yango tobongamaki depuis 2018 santa ya papi kokaki te na mokolo ya lelo toclotorango ya bango misato tokangi yango balexipsio makambo ebele sans le savoir toyebaka na biso te tokosenga tokozwa te tozwaka na biso mokolo na mokolo mepo tozali bato tolati nzoto tolingaka tanto osengi mbala moko nzambe apesa ye deja na tongona ntango olamuki senga ye merci na nzela ozali kokende nzambe na ngai batela ngai na kati na ndako esika nyonso tokokendeke tokosenga bapapa koleka liboso esenga na solo nzambe akopesa yo nzambe akokufaka te soto nzambe oyo bisiko osambelaka akokosaka te sefra bato na bato na bacroyance na bango bato mosusu amangoma mosusu mpe bayana kondima na bango bisutu biso bana papa simoki mbango oyo bapapa bateki biso butu moi bateki biso makambo mosusu te batiki biso makambo misato bolingo mibeko misala papa alobi biloko wana misato so bosaleli yango te mpasi na biloko osila te mpasi yango tozali komona nalandi libondeli ya mamani nalandi ya papa jean claude bobangi ya nzambe toza nango lisusu te tokomi na mitema makasi ndeko nango aza na ye pepeni olingi ye te epourtant tozali koteya bino bolingo ndenge bapapa batikeli biso ezala bandeko na kisasa ezala bandeko awa baza koteya biso bolingo obie na nkamba mpona kosalela c'est vrai eyaka pasi bandeko bakuta kisasa awa bapasi mwa yalia bazoteyela biso kabule papa marto tozalaka na ateyelaka bilo kabule nga moko nateyelaka bilo bolingo kaka komanso balekakawa bolingo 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 malamu tosalelaka yango ntango tolingani biso na biso nzambe akofungola biso makambo ebele mama moko tobayebi na ma makambo te toyebi makambo ebele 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 kobanda gombe kamba mokoto toyebi makambo ebele batata na biso bayebisi biso tokobimisilaka bino ndambu ndambu kaka makambo ezali ebele bapapa bayali banzambe na kopesa bino exemple ya ngai moko nalobaki yango mpa bamama ngai nasenga pardon na soso oyo tobengaka soso kaka fumalongo wana ya ninyama nzambe asali
mais pour pas le papier quand moko il y a ma bébé mingité nous avons passé dans vous par vos dîmes sangai là on peut faire exemple on a beaucoup moins qui s'est amené il y a c'est une agence et maman elle est beaucoup moins sérieux nous avons passé dans vous par ce soir hier et par ce soir nous avons pas mis à jouer vous par moko là là on a pas de bambouette. La lobby comme ma belle quoi imaginer quatre. Fumalo on a fait la chambre azo mon ngai, azo mon la biso parce que ça tu vas pas dire comme ko toka la bayedi. Fumalo ko soko tokota, mtu nyonsa ta ko kota na kati yake ni nasima azo mon ngai. Papa yoki afungu ni fenezo ni mwana ufingi nani? Capitaine, mtu te papa hein? Na memanga bona fuka bila soso wani. Na fuka mena soso wana ba mama Nelly ba mama Marianne ba mama mi ba ndeko na manje so ba yidi kambwana ma ya ni nyama bongo mtu ka kunza basali to lingana biso tata na ba mama to lingana na lobie soso ka ko ba beni soso ka mengana tema ko ngona si. Tu m'as donc adoubié, c'est naïe ou limite. Bakangi soso wana, bakangi ye, baye na ye. Na fuka mana, senga ou limite, sa limite sa naïe. Tu m'as donc à mon écoute. Et puis merci beaucoup ma fille. Nazali soso wana, aline yama. Ou du soir, tu m'as donc à l'aime ce que panani. Papa, pourquoi t'as dit que son bolingo? Aïe, bakitina. Na bolingo okolinga depo na yo. Na bolingo kosala mwana mibeko. Na bolingo kosala misala. Kamba le misala boye na kosala yango. Pona nini nzambe lo ka kopesa yo. Nzambe pesa ka biso mingi. Nzambe ningi biso mingi. Papa sali mingi. Mwana wole bana binzana kutala ka ngombe ko mboyi asaka ta bochi bisona kunzoto ke ko sala ka pasi tatu ya sabu ndana ti butu moyi baza ko sala misala ana bafanya ana papa kuli tete batu azo ku maten papa fuma donga zone papa kuli to kwenda be papa liki ubi ko mu bwana mu. Mais il y a des bonnes songes, malgré une centaine d'années, madame, vous voyez, pas qu'il y a. Nous sommes à prendre un bisou. La porte de l'union, quoi, mité, à qui vous voyez, l'histoire, je n'ai pas de raison, il y a pour l'été. Ma voix de banane, on est à Kendé, n'a eu coup. Kendé, quoi, d'un coup? Ou on est à l'image de sa femme? Quoi, n'a eu coup? Kendé, n'a eu coup, que l'on paye ma papa? Oh, la vie comme nous. Ma voix de la banane, vous êtes à la soupe, qui est à la qui? Passi. Banyo kwa mina lingombo yu. Kwe koma boyi. Bamoni passi, eh? Olia ya passi. Tamba kani papa sumo di mama kei. Kuta kopesa mamu biloka zate. Uyebi istwa. Papu watu mikuwa, papu watu biloku mamu bakono kota. Kuta kwa ele mambato mandato na mamu ezalite. Tout vous allez quitter, mon papa me fait quitter une mission histoire. N'est-ce pas qui? Moutan a dit n'est-ce pas qui? Papa va s'aller, n'est-ce pas qui? Va s'aller vivant. Nous avons beaucoup faraté, nous avons sa piloté. Nous avons beaucoup faraté. Nous avons le bien sur les camps. Avec tout ce qui m'a passé, n'a eu bien. Dans mon côté, ma voisine, tu as dit la maman à Sima. Papa, quand vous avez un amour, Adamouki, vous avez un balade qui accueille la prison pour chambre et vous avez directement la prison. Tant que vous avez un balade, vous avez un balade. Vous avez un balade. Vous avez un balade.
na kikongo yo papa olala kate alobi na papa yo papa olala kate nyao asofanya baki pemeni bayoki na mpona kolo banyaki nzamba kukufa kate nzamba tosambila ka nzamba bomoi makambo ebele kate kona bayiko toyebi makambo ebele ikotala kakabuli tango kazo itwami papa makoso ata kolo banya bino lana kolo banya bino papa simota mayaka papa parma bandeko ebele bayaka papa alfonse makambo yali ebele nzamba kukufa kate nzamba alingi biso mingi na mokolo ya lelo tokangana na biso tosana na bolingo ndenge papa kutukuteya biso a ndenge moka lobaki eza mpe mpona flate akama nzambe baflataka motu te soko flate ekokuteye sher loba solo oflate te loba likambo ndenge yaleli kokosa pete kobakisa pete kolongola pete ntango olongoli nzambe kuna no te ntango obakisi ya no te toaprendre nyonso na bapapa kaka papa bateyaki biso basolo yali ya bakomanaki na bango na motu te manso bazali koloba na biso tosali na nzambe na biso feta mama mwili ozali koya tobongama tokei na mboka prise toyeba ndenge nini tokokendela tozala na bolingo misala bamama nakolobaka na bino biso bamama nde tokolelisa mokili mobimba toleba te tozala na makasi ntango oyo obimisi nzambe apesi mosusu ntango obimisi nzambe akopesa yo mosusu tokende mosala mpona nini tokendele mpona suka sanza tozwa oyo nde tokozwa lifuta tata nzambe nzambe nde mutakopesa biso tondi bino mingi na mboto bobuti kopesa biso bino mpe tozongisi bino bonne fete na mokolo ya lelo ya le 22 mars satener oye bana papa simo kimbango oye bana papa kulutu oye bana papa mfuma mbanza oye bana papa mfuma lobo oye ba maman ba jeune ba répétition peut répéter ce que du temps aucune de répétition et c'est très important et tant qu'à mon nez ne te connais déjà comme mink on a dit ça pas ma tonne n'a pas de bâtiment sur la domine de bar mink au bout d'une piste à l'aide pour la loi d'un ami qui te me sort le psy n'a bien à l'objet à lui pas sur la boîte n'a pas yaya mutayaki liboso balobi yaya yozwa malobo yo mutolali mate mponangaa bozwa te eza mosala na biso tokoki kolemba yango te tozala bana na bolingo bana na mibembo mpe bana na misala okombo ya tata ya mwana mpeli mosanto amen. Bye.
lero komito na bisito lang sa mukili hindi na natin wapapa to yalki na ito yalki banda ni Gusto Grie permitator y le fin de mars 2018 pasante na yung magunay lang lero na napoleo mene lero si sa lipapuana Je suis un peu plus de temps. Toko mina tango kukabona. Nengi toru baka kakapapa.